bandeko batal emission o ya eko di pakunga izoe matoko na presenta rapo na bino na bokaste ya tolo bela vie pourquoi pas na pesa mbote na mon président Papi Gen kuna na Paris papa undimi keno zoe akita na sam pona ko rendre hommage et pa ya na corps ya papa Etienne Tshisekedi ya bomo keno tolo bela vie mba eza awa pourquoi pas na pesa mbote 4 fois prêtre Washington les grands pays merci tolanda belema. Na sita group. Faut costa zanga tia. Ngai papa Tshisekedi azali papa oyo alakisi ngai kolongola kobanga kobunda bitumba oyo ngana bandi na ye banda kala na bandi kolanda ye banda kala batunde baye bakate papa Tshisekedi na mubutu babandai kokabwana depuis 1970 parce que monaki mubutu abandi ko dévier na ndenge bayokanaka na manifeste en selé il fallait partir ami baleza là il fallait muto abanda ko adhérer na parti na ye na ndenge moko alingi mais tango monaki mubutu asali parti état parti unique bakota ka débat aibisi mubutu non ko tiango parti unique te me tiango parti national parce que muto nyoso ko adhérer na ndenge ya lingi. Alors Mobutu tango azali komona na débat na bango bazali kosala. A remarqué que Etienne Tshisekedi azali kotia ye na complication mingi. Nde abandaki ko écarter ye kotinda ye ambassadeur, kotinda ye PDG ya Air Zaïre pour abandaki kolinga lisusu kozala pembeni na ye te. Papa abandi komba wana lelo te. Omone. Alors jusqu'à ce que Mobutu a écarté ki ye. Ya yeko zonga na parlement o bazako kobenga kala ya ba commissaire du peuple ayeko zonga tango ba voter kuna na kabe ya kamwanga nda yaki kozonga na palais du peuple hein ayeko sala na baninga na ye groupe wana ya 13 parlementaires o basala ka mukanda bakindo tikela ipa ya Mobutu
bitumbe bandi wana ba relégué bango ba ke bitumba ba ke bitwa kotinda oyebi papa na biso Etienne na koti ba kasho ya mboka presque na mboka na biso mupimba na babuluo na kota ba Kisangani kuna na ba kota province orientale na ba inongo kuna ba kote ba kasho mboka nyoso ya mboka na biso ba kasho mboka nyoso yo tu papa moni pasi mingi tango ba yeko yoka na basala accord de Guadolite ba ke na Guado ba sali accord ba ninga na critiqué bangote bango nyoso bazongi na comité central ba tuba yebaka force ya Etienne Tshisekedi te lere ba ke na kosala accord de Guadolite mubutu asengi bango ke to sengi ke bosa la courant na bino opposition na kati ya comité central papa Tshisekedi alobi mubutu asoko kosa biso na ndimite ko linga biso to sala opposition na kati ya comité central babenga ka bango na Guado ba signé babenga ka ngo accord de Guadolite tango basali yango lokola c'est un grand politicien aibisi mubutu nonga ifona kende ko se soigner parce que na moni passe mingi na boloko ifona zonga na Bruxelles ko se soigner baninga na nyoso bazongi na comité central ba prêter serment liboso ya mubutu ba tomboli loboko ba prêter serment ye kuna na Bruxelles ayeko sala conférence de presse alobi na zonga Mobutu alobaki to sala courant et opposition. Na ko sala meeting na Pongabi. Bongo totala ya solo, soki Mobutu andimi courant et opposition ezala. Tango ayeko zonga ngala zalaka na Pongabi. Batu bakufa. Batu mususu babuka na bapanzi. Oyoki. Na ko tanga lokola ba bato bazali ko enseigner biso ba Omer Kamba. Abuka. Ah. Abuka na kapanzi. Atika la mabulu na mopanzi na ye. Biso toye ko koma na 90. Ba ye ko sala démocratisation. Nazali membre ya liboso o ba kotaka formation na Saint-Alphonse wa Matete. Nazali mutu liboso o ya kotaki formation na lopango ya papa Bolia na limete ya autodéfense. Mutu azali ko tangisa biso Mathieu Moulaja. Tozalaki na wana na 90 kaka. Lere mubutu auti ko sala discours na ye. To bandi formation na Saint-Alphonse wa Matete. Na yeko kota formation na lupanga papa Bolia po na autodéfense. To bundi bitumba o lelo te mwana na ngai. Nga na ye pamba o ate. Na ye pamba te. To bundi bitumba o yo. Jusqu'à ce que na tika lako tungai moko. Na zo bunda na vil wana bakanganga plusieurs fois. Jusqu'à ce que même Chiba la tango a trahir biso. Akuti nga na memling. Mon frère, comment ça va, Gabi? Je ne suis pas ton frère. Tu nous as trahis, tu es un traître. Hôtel même ligne, nous sommes bien. Nous sommes combattants. Nous sommes vrais combattants. Alors, nous sommes en train de nous faire un peu de temps. Nous sommes en train de nous faire un peu de temps. En tout cas, nous sommes en train de nous faire un peu de temps. Gouvernement, le régime, nous sommes en train de nous faire un peu de temps. Nous sommes en train de Nazane sengo mingi. Me ngai komba na ngai sila nanote. Omoni, eza ko continue. Po, koalisyon wana nga na mona lokwa eza lokwa kinini ba ome lisa nga nga una makasi. Ezo kita na mungongo te, ya lokwa kamokini ba niki nga una lutu. Ba ote nga na mungongo, omoni bana mikeso ba ope se kinini. Ekota na mungongo te, nde koalisyon wana nga na nge na omone lango. Na ako sepela na nga tamukete po batuana ba nyoko libiso mingi. Ba baby simboka. Ba bomi batu ngai koalisyon wana ezo kota ngate c'est ça mon mot de la fête donc combat na ngai ezo continuer toi sa kijila mukalenga mfumu mema mukalenga wabena mpuka kafyamba wakafyamba muswai kafyamba mujinjika tuji munkachi mwakujika mukulumpa Tshisekedi tuji mustade bwakuye kamushia ndini message bwa bena mpuka bons bantu bons bakabe kamwanga sanga kuna muchi kapumba kuna sanga sanga la shala chimwe nuche Tshisekedi ki mufana shi mushi ya chilombo tetu bons kwata chilombo makasa kwata chilombo kubyanza kunyuma konso tumuto anya makumi kolo bwa kuchi muna mvite tujinai mvita kimyanje kushikana shi bana betu bons ba mwena kasai mwana yoso wa muluba bukalenga mbobo yebu tinabu mubyanza tukwata Tshisekedi tumuto anya makumi kolo tit nikundekelo Nous préparer mandat mibij. Bikelen asomba mbukalenga bwa malonso ajik.
bonso bava benga chisekeji kalulelo chisekeji japtu ya kamushikalelo njinge ina benga kabula mpuka bonso moyi batu bonso bakabaye kamwanga no amanya bukalenga mbubwebo yimanayi mutu yonso akabaye kamwanga kala mu sécurité mvita ka itubweleji chilombo jikoko Felix kimkalengo jikoko nenda pinje bonso bajibalwishi tujikuba kubalwishi nyetu kajika mukulumpa sanga mukuluka njino ela moyi tujini bijilo kumashi kumeso biso njibwe bwa mkalenga fumwe tuseke jwa mulumba likabena kwetu ka kufwe kito kwetu ka kufwe ki lelo tutuka jika mfumo fumu munena sanga mukuluka njino ela moyi bonso ambula imeli yema naikulu bwani vita kanu chumuni twasa kijilai état de droit na banda ko lobanga na eba ki deja ko le pandike état de droit sans tout femme pas tindiga ma ki te na eba na droit na ngai zala ki na banda ko lande la ngo ti na so Pepe souvenir ni nous en avons pas en tête. Les souvenirs, ça les a quittés à rendre un gars qui n'a pas comme un moto. Ouais. À rendre un gars qui n'a pas comme un moto. Mot de la fin par rapport à un terme. Bon, mot de la fin, c'est une ina loba. On a volé que c'est l'autre. Ouais. On a pour l'obati jusqu'à ton mort. Parce que là, vous êtes belé. Vous êtes belé à sa modèle pour la Congolais. Oui, oui. Ce que tu as dit, modèle, pour attaquer l'individu, avant d'attaquer le système. Dans le système, nous et Salami qui est venu sur le Congolais, nous revendiquons maintenant. Ok, merci. Pachi.
Thank you.
Thank you.